Oh, bonsoir, bonsoir, bande mingi ya ensemble pour la République. On a nabino pita mukendi, katumbiste ya Tongo, awa na Afrique du Sud, na kachamboka ya Juba. Bogolim sanga mingi lelo, parce que eza lokola batu ba okanisa ke eza faiblesse. Olimisanga mingi lelo na répondre ndeko na biso oyo abengami na kombo ya Bishop Élisée. Soki alobi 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 tozoloba te azomona lokola eza faiblesse, aokanisa lokola ye azali na munoko, bandeko mosusu baa na munoko te. Orke kozala na munoko nakoyeba koloba eza biloko mibale. Eza soni mingi na basali ya Nzambe ya République démocratique du Congo. Babosani vision na bango. Lelo bakomi batalaku. Ole ya kosala oyo Nzambe abengaki bango basala. Babosani complètement. Nazo ebate Bishop Élisée a koma mutu ya ensemble pour la République depuis quand? Parce que plateau il y a ensemble pour la République mokolo bandi ou mokolo salami et sami na ville ya Johannesburg oyo tukutanga na bandi ko ebele totikala ko mona ye na kati ensemble jour oyo tozaki kuna na Johannesburg te. Pourquoi na vie po olingi ozwa mbongo fo finga mutu? Pourquoi ozalaka na lukuta bo inde ko na biso Bishop Élisée? Luka musala osala tika makambo lukuta na réseaux sociaux. Tika ko betisa batu mitu na makambo ya lukuta olo bakawana. Cette fois-ci na kanisa yike na wewe lo répondre yo parce que na moni ke lukuta na wewe leke bele. Moïse Katumbi atikala ko benga yo te. Solomon Skadela atikala ko benga yo te. Même ne komo kote ensemble ya benga kayo ki yaka na kati ensemble. Après l'ensemble, ba forsa ka moutute ke yo kota kan ensemble. Eza lokola ba parti politique nyo se ba forsa ka batute. Totika la jamais kondima yo ki oza moutu ensemble parce que to ebi yo oza moutu a lokoso. Bishop Élisée msala na yo zali kofinga ka batu. Le loz lingi o tout sa mitu ya président de la République Félix Tshisekedi na Moïse Katumbi. Mais obosani ke yo utai kofinga famille Tshisekedi yao. Yo finga ki mama Martha. Yo finga ki bana ya papa Tshisekedi. O finga papa Tshisekedi. O finga Félix Tshisekedi. Le lo Félix Tshisekedi akomi mutu malamu. Moïse Katumbi akomi mutu mabepo na yo. Luka musala osala tika motema mabe. Metre ya pense na yo o motema mabe azaka na ngongwanda yo na kufi na kati ya desert. Tika motema mabe. Solomon Skadela atikalaka jamais kobenga yo. Tika kokotsa confusion na kati ya mitu ya batu. Tika songi songi ozali nango, ozali papa mokolo nenge yo moko omibengi, tozo respecte yo, mi respecte yo pe. Cette fois-ci, soko koti na lukuta, na kati ya réseaux sociaux, nenge nga moko nazan kati ya Afrique du Sud, na ko répondre yo. Na ko répondre yo avec sagesse na intelligence. Na ko répondre yo, na respect o nga nazan nango. Batika laka jamais kotangi sanga kofinga batu. Me ofinga batu tu nyo soyo. Olingo zonga Congo. Olingisiko obongisa epa ya président Félix obi mamona malamu. Me mata soki obongisi lelo ozongi Congo. Yo ofinga wazeko. Obosa nike yo ofinga jiben piana. Ofinga wera son. Ofinga kofi. Ofinga fali ipupa. Yeba ki atasyo ki lelo bongisi. Yeba ki batu yo finga wana. Basala yo eloko moko te. Bako fungule yo dosye. Yo okosaka biso awa nenge mwasi na yo kufa.
Moïse Katumbi ozo finga lelo akomi mutumabe. Au lieu mongo na ye $3,500 ke ozo kunda mwasi na yo. Jusqu'à aujourd'hui, totikala jamais komo na esika oye okunda mwasi na yo. Ne vio boza nango, ya okosa abatu, au lieu mongo ya batu. Omo moto ki ya moto bali ya kabongo te. Bino moko ni bozali basali ya nzambe bote ya kabiso nenge Bible lobike mwana mobali nyoso po alia ifo asala. Moto kinayo kolia na moto kinayo na lukuta ya batute. Kukoso la batu makamote oba ebite nzamba kupiniri yo. Pourquoi ozali boi? Yo batu nyoso na semo kilio bazama ba mabe. Yebi sabiso nini yose osala yo na vina yo oyo biso to yebi. Na kati ya na kombatata za tozaji tozo bunda na kati ya nani ya Fridi Shida wa. Otikala kubunda ta. Seke ozwa chance ya koleka na media. Yango ba yebaka yo. Senepa koza kombatata ube resista. Biso neto bundi na Fridi Shida wa. So tolobi batu oba bundi. Eza biso. Tozaji kuchia mongo na biso. Tochia mongo toke na ba Pretoria toke na ba Johannesburg. Kubunda ya koloba ke komunote internasyona yeba biso. Yebisa biso na television ni international yo so leka yo bisho polize. Yakoloba ke ozo bunda, oloba kutuke ozali na parti politik na yo. Kena na kishasa kendo plante na parti politik na yo, ole ke oba ndako kose la batu makambo. Ezali comportement mabe, comportement sal oza nango. Ozali swa diza musala nzambe, tozali ko respecte yo, me mekape ko respecte batu oyo basi basali nzela. Moïse Katumbi atikala ka jamais ko kobenga yo te. Ezali yo ndo za ko luka mbongo sima ya batu. Oke mbongo balia ka mbongo ya batu bongo te, basale la kango po ke osali musala moto kina we bimi ozu mbongo. Me ko zala ka te ko zela ka lokola nenge ndeko na biso odombo azai ko tinde lo ba $100 po ke oba ndo 500 mbongo ya kufuta ndako. Toza na mwa nambo ya respect na batu. Ceux qui battent basoir qu'on répond ne yote, ce n'est pas que sa faiblesse. Mais cette fois-ci, ce que le Bible nous a sur Moïse Katumbi, moi en tant que Katumbi, c'est d'accord répondre yo. Avec sagesse, na intelligence. Tu comprends qu'on répond yo. Tu comprends qu'on solo là. Tu es congolais comme moi. Ce n'est pas que t'as osé le baron à toujours le battre que ezali faiblesse. Ce n'est pas faiblesse. Ezali n'amour et respect aux anango. Na mwana mwe edikasyo tokoli nango yango tomeka kodyo kayo mais cette fois-ci na zu video na yo za lokola batiba otinda nga kakake na luba na lobi ke te trop c'est trop ni nyango yo za nango na free decision yo iliki yango batu ha pourquoi ozoli nga ko vivre ka sima batu mwana mobala vivra ka sima matolote mobala bundaka mobala muka tonga ke luka mbongo. Bishop Olize, tika comportement na yo wana, s'il te plaît. Nazali woye bishop avec sagesse na intelligence. Tika mote mama be oza nango, tika songi songi oza papa mokolo. Kalkila bambulo yo oza nango lelo, otika li na combien ponza mbezo wa mulimu na yo. Ozali musala nzambe, loko nino kenda kote, ere nino oza nango ya kote, soba bengi yo kewe, mundimi moko kelke para zo bela. O kenda kote ere nino. Er nino okende kosambela pona batu o bazali kosufri batu o bazo bela. Oleke oza la kaka ole kaka na rezo sozo pona kokose la kaka batu. Sesema eza mabe. Yango ngay na yaki antanke moko ya bakatumbiste. Soki balobi bakatumbiste yo tutikala ka jamais koloba ki otuye katumbiste. Yo ozali mutu ozo landa batu na lokoso ya mongo. O loba on awa ke balongola yo meme na fami ya baluba ozali sumo luba te bapesa osoki kombo soki ya batu soki ya wapi. Ha? Ofinga Felix sa, ofingi Felix nyenga tanga te, ofinga President Felix, ofinga batutu nyoso. Lelo President Felix ya komi mutu wa malamu. Lelo Katumbi ya komi mutu mabe. Obanda deja kofinga kutu Katumbi depuis longtemps, topesa yo matoi. Toba zai kobo ya ne koloba. Mais cette fois-ci, tozali kozwa yo en charge to bando répondre avec sagesse na intelligence. Merci bande onanga nyoso. Oyo, bakolanda video oyo. C'est moi Pita Mukendi. Le vrai Katumbi se nazali na mboka ya Durban.
ngana za hypocrite te na salaka ba audio te na ngana leka direct na ba video. Donc en tant que nationaliste congolais, ce que leki olobi buzo ba ya mutu tuka nyoso ngana ebi na respectaka na ko répondre au lisusu. Ingeta, ingeta, ingeta.